Eurozone TV, Eurozone TV. Cynthia TV, Cynthia TV. Bino balandi ya bilangi site Erosion o ezali émission na bino News des Stars. News des Stars ezali émission to embera bino ba star na bino o bino bozanga na bango na bosenga lelo na plateau na zalinga imoko teneli bino lenge mobali moko ba beauté belé ayemba ki to kwa zana ba tala ebelé yemo ko se présenté bo découvrir. Bonjour papa. Bonjour. O ko yebisa Je suis un peu plus de temps. Banda viva na vanda na ndako na olukande ni na oluka musala me nazanga mo place na ngamu kuna bat na ngwa to yemba ka me so pe soutien zali ya soutenir biso na orchestre ona na ngo e sala pe bien. OK ba bonne na biso ya bilangi site Erosion botala kaka bino moko star qui t'a la tala. Na ko tala epe c'est vrai ça qui t'a la tala. Mais ils ont participé mawa mingi. Ministre na biso ya art. Tala ba musicien bango yo. Monima papa wemba kufa kenda. Ba musicien pe basé nini balali. Papa telema. O eza Congo, Congo batu ba bunda ka fort. Qui t'a la tala beta kana ndenga jeté. Ministre telema. Lobe la pona bango. Qui t'a la a besoin de soutien. Ana posa musala. Po bango ba edika kamas. Lobby ya Congo eza bango. Bazana posa soutien. Merci star qui t'a la tala. Na minute yo za siko wa. Na na micho na na ndaku me na na studio. Na na studio na na 5 titres. Ba o ba linga musique na biso ba o ba soutenir la biso na musique. Soki balingi bayeba bamona place na zana studio baya na pesa bango pe loboko bango so pesa nga loboko na ozala pe bien osa pe musale la ksa musala na nga ka ni na sala pona na kata studio na luka batu oyo basimba batu na mboka na biso batu ba producteur bazate to kufa na misala na ndaku bulu eza makasi me okende ndeni no le kandeni bakal tro. Ya umuni batu msu wa komi avanda na yata na ndako azani ya bulome avanda na yei kwa nini mwae kutezati ya umuni na wabi sana batu nyo soba wala ndabisi ya nicho yo don to ana bulo oyo to uluka me nga na ose nga batu nyo so oba linga de la fore mapese langa mesaje pa uwe rake mwana oyo pa fayi mbatika aibi saki nga ya avanda kende mutakotika anabiso ka zaka uwe rasoni. Il y a un message message na ngai papa papa Wilson azonga na musala na linga pe maison mère mini donc mini kuto lobia te biso to linga nde bulo pour papa laksa biso musala. OK merci beaucoup kita la tala yeme le roi de la forêt papa moi na yo aleli yo aleli monimatika ki bonna maboko na yo moi na leli Wilson na bige na poto ba bonne na biso bozara pe mité ya malamu. Et bien, le bon land a bissou la minute au bout. Moi, na yo azo, les gens ont besoin de soutien. Ayembara, bo ressentir yé. Ayembara, alia kavoma di sango comme il faut. On a besoin de soutien, mais soutien zati. Soutien zati. Bo soutenir yé. Ouer en somme. Papa na bissou, moi, le roi de la forêt. Moi, na yo azo, les. Il n'a pas de nom bois qui m'écolo. Après Zambé, c'est oui, rassom. Pour moi, après oui, après Zambé, c'est oui, rafom. Après Dieu, c'est oui. Je suis un peu plus de temps. Ouera ko bwa ka ba no papa tika jamais. OK. Ouais.
Weranson, mingi de tolo belaka yo papa. Na yebi ki internet partout ba mona, monde entier, Congo partout. Ba olanda biso. Moi na yeyo azole la papa. Soutenir yé. Vieille mon avant d'aller, alors ben que ma petit n'a pas bana na TV ne pas. Le roi de la forêt. Vieille petit yé. Na se oza ba image olanda yango. Zo petit ki tala tala zone là. Mais sans plus tarder babonné na biso na si bozoyo kasiko na minute yo ndenge nini kitala tala zo lia lisango abete la biso chambre roboye ya papa wemba après akobete la biso pe disusu po alobi kaza na studio il faut toyo kape ba chan na ye bo découvrir ye qui est kitala tala alors lia moi lisango bino moka boyo ka po pina ngai na za soda o papa mbala kisanga musala donc ya koyemba ka na koyemba nga ko tuba baba ya nga na nda ko na koyemba kuna lela koyemba fort chéri maria lela na komi pasta e paina ya e pona zangi nde mosolo ya bosa ni leta passé ba pasi onga ina mona ki pona ya Bolingwe pe singata mele si terre Chéri Maria Lela na komi pasta e pa inaya e Pona zangi nde mosolo Yo bosa ni leta paseo Ba pasi oyonga ina mona ki pona ya Bolingwe pe singata mele si terre Po ba boti ba yo ba fingi nga po fwe malere Mobola na zanga e Eloko nini yango nazalina yango oyo nakoki kopesa na yo mokolo bakokutanga na yo lisusu na njela bakocha vinanga na lanje domingi olobeati donc mawa ya ah papa question na me repose en paix ya solo tiki bana we ranson kitala tala ko neglige ete po ane na kata studio ti oye maneka boeme yo ka son Et ande likambuka ya 100. Bon to yoki oyembi tango zangi na kata ya viva la musique hein. Sikoyo moko lobi ke ozasu na kata ya studio. Ya bete la biso ata mwa de chant bien chant moko to yoka ona biso. Ya ngai moko to ya. Non papa. Ndenge za wana yo yemba kaka. Yo boza na kata ya studio non? Ouais. Na studio lo oni bino bombeli biso po un jour poto Congo partout ba yo kabino. Ndenge lo ba boza na kata ya studio chant obino bozo yemba wana. Betango bana kongo bayoka na mikili pe bayoka Tinika yeye abota mwana ya mundele Tinika yeye bolingwe pasye na tindiki Tinika yeye libala pasyo na meki Tinika yeye bolingo pasyo na meki Tinika yeye libala pasyo na meki Tinika yeye bolingo pasyo na tindiki Tinika yeye bolingo pasyo na tindiki Tindika yeye mutu kananga e baby atindika yoyo voiture nanga e kufi atindika yoyo mutu kananga e lamuki tindika yoyo e memanga na banda do wana kati po bat ba yiba ba biloko ba do wana isa ba biloko mo bi na yembi ompuna kongo mo bi ba do na otanga pina donc ba bandal ba yolo partout Donc, il y a des gens qui ont été en TV, qui ont été en train de se Donc, on a des gens qui ont été en train de se mystique. Ah, ouais. Bana Congo, bana Poto. Bon s'abonner massivement à Bilingue City, heureusement pour découvrir. Bon, ma rambe, belle, go salabino, ma rambe, bien, za news des stars émission à Bino. Tu aimes bien le star à Bino qui t'a la Bonjour, mon abino, ba talent et zébélé. Talent, zo kende ka ko koufa boye. Talezo kende ka ko kufa boye bolo banini papa wemba ministre star bozolo banini ministre art bana bangoye bolo musa bango bo soutenir bango na bi ke na poto bata mité amalan bozé belé bo sabona pe na kata bilangi site érosion na li bino lolo kitalatala bo soutenir kitalatala kitalatala azana besoin soutien ana besoin sala musala Lobby pay a comme à l'occasion la bango. Bon soutenir yé. T'as commis qu'au chité na émission na biso. Kitala tala. Pona you.
na ndenge lelo na obosa nina sepe saba na maison mais pour na bloka wira funga na mini choka wira donc nga indi na bwido makansilangeza ka wira de la forêt de la jungle papo aboko la rabana limba bana ti donc nga ni na bwe makansilangeza ka wira donc to uta ki côté kuna to place batika biso donc funa za la place batika biso batika biso pa wira ngo makansanga nyo tsa ka wira la micho wane tsa ba makambu na zaki ufana na pale ndika za la ka ku fanda bo iti funa ke pita na ba masa te a ti to kota mo studio me nga inde za bu donc nda kuna ngisa ndi menso me batindi nga ndi funa ke ndika pa wira ba bina nga yoka ka fu pa wira à tous on a la troisième équipe sur la barre équipe qu'on a mais il faut d'apprendre ça pas ouvrir ok ouais. Il faut laisser plus ça bas la maison mais faut bah il faut que a été moi na haut soit il n'anda qu'on a vu ça dernier il y a eu bilo qu'anda qu'on a vu ça il y a eu banjou qu'on a vu ça il y a eu vacances na vu ce coup pour la place à ouvrir la moi oui bon point ok bête à moi loco dans l'orbite en zimbou ya babi ngangu yoko kaki koko kisa sanza mobimba te sanke yoko milangai yolamu sanke yobenga ngai namoni yoko kisimbula mobimba na ndambu dadu ya fani namoni yobandi via sika kombo na enani wera son kombo na enani de la forêt, combo na enani, ambassadeur, comme domine tout au lobby, tu vois, on a ces principes à la samba, bateau nyos basalana, oui, ou à senti que tu es, n'a pas appelé à bloc en bouillanda, ils allaient bélé, on est à la salle que l'eau comme au bout, vos bandes batbamouna, on est en zimba téléphone, on est inspiration en zimba téléphone. J'ai vu que votre baby vient de votre téléphone, ce qu'on a bêta, ce qu'on a bloc, on en a 400 de votre téléphone. Merci vous. Ok, fidèles téléspectateurs, nos abonnés, tu as mis chité dans l'émission na biso, Mimi Tikeva, moi la pote à Tanga. Yo kuto gena no pote na libuma mama. Ya mingi au lobate. Yo a monde entier. Petit yo a au luka soutien, qui tala tala. Ouais. Oki déjà tala, ouais. Mimi Tikeva. Mikolo masole za souma kasi e kubi fort. Petit yo a au luka soutien, bo soutenir. La bonne sanité, joli Lukombo, moi si mobile. Au sopi pétrole, au footy pétrole. Petit Azo Lucas soutien, beau soutenir. À côté de studio, à Fungwa, à Matalaka. Et ça peut être honneur, Nabino. Nabike, ma bonne Nabiso, à Mitter, à Malam Bazé Bélé. Petit Azo Léla, qui t'a la tala. Mais il faut que l'on l'appelle lunette, hein, bah mon qui t'a la tala, moi, la vraie. Vous en comprendrez, il faut la pas découvrir vraiment. Qui t'a la tala, yo, ma beauté, le colère à moi, sinon, yo, batena l'obanini. Bo salaye, eza l'honneur ilobi ya Congo, ya mokili mobimba. Bo salaye, me we ranson. Bana bango yo batiki la kiwe pa papa. Mama Sylvie ma pata. Mama Sylvie ma pata, okina mwana papa tika lobi kete. Na sike lobi no wera. Me batu misus ba yebi angote, wane eza ya nga yi. Na bimisi, anso batu misus ba bomba, nga wanga na bimisi na nga. Ke papa vaku fatike la biso abi. Na sike bino na maboka wera. Bo kendo vanda pa wera. Où est le limbaraba tout à l'heure, le limbabi, notre natique, il n'est pas où est. Il y a un morning en dehors de la forêt, n'a qu'à vous être. Il n'y a qu'à mes sommets, n'a pas d'identité, n'a pas d'accord, n'a pas d'accord, n'a pas d'accord, n'a pas d'accord, n'a pas d'accord. Attends, on lit à tes, on met la tête, pour vous que l'identité n'a pas d'accord, n'a pas d'accord, n'a pas d'accord. Donc, nous sommes en abysse à moi, n'a pas d'accord, mon malam. Docteur Jeff Lété, tu as vu que donc, nous sommes en l'obésité. Donc Camille Mundele donc mingi oloba kutezate Yannick Bene donc mingi oloba kutezate donc bino bon bon mona tout ça na biso vraiment ibanga pe ya mama Asia ndingi pas sali sabato so biki sabato mama Asia vraiment docteur oyo donc mingi kuto oloba te ozo bela nini ozo yaka omona mama Asia donc maman internationale to benge mikolo princesse ah Tara princesse a donc azala ko tout est donc azaka yemo ko na monde mobimba po nzamba sala mutu na mutu na ndenge naye okay ba tinyo so ba ndenge mutu okay to komi na biso na suka pesa ba fan na yo na bato yeba ni na bango
bon mingi olobiza te message zaka o makamyo sto lobi to sali yango wana ekeyi e pa bato baebi o biso to senga to izala mais message nangi zaka kake bana na samba bana maison mère comprendre bana maison mère bana wira bana la samba donc manzaka moko donc mingi kuto olobiza te donc a message na ka kuyimi anga ye ye anga ye ye anga ye ye na wi o na boye ye na boye ye na boye ye enga ye na bolingo na ngai na katana na ngai ye likola bolingo na ngai na katana na ngai ye likola mobali na ngai na katana na ngai ye likolo ya mwasi na ngai na tumboka na ngao likolo ya mbanda na ngai na silikana wana eza babiloko moko boye biloko nani yemba bayembi na bango me batino bayembi te bazali. Ok, ouais. Fidèle téléspectateur abonné Bilangi Six Erosion to chité na émission na biso me tokabwa na bongo ti fona tiki la bino ye boyo kayé hein allez la vraiment pas papa wera. Ouéranson, le roi de la forêt, n'a pas eu de ma mère fort, vieux, petit, soutenir. Bye, babonne, n'a pas eu de la cité en Dieu. Ou malema, malé, malé, malé. Ou malema, malé, malé, ou malé. Allez, moutou, mon bimba, le coso, à kende, awa, à sengi. Erosion TV, Erosion TV. Sentia TV, Sentia TV.